Nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe Elimo Santu. Amen. Mokonzi, bobele yo opesaka esengo ya solo mpenza. Otala molongo okelaki, otala biso banso bato yo okelaki. Talaka boniboni bokono bobe bokoteli biso mpe bokotungisa biso. Opesa biso esengo, zambi esengo ezali elembo te oza na biso mpe tokangami na yo. Esengo ezali elembo te tomipesi mpo ya kosalela baninga. Osalisa biso eleko eya bokono bobe, tobungisa esengo te. Zambi esengo ekopesa biso konzo, ekopesa biso molende, ekopesa biso ngrasia ya kokoba kozala bomoko biso na yo, ekopesa biso ngrasia ya koluka se kosalela baninga, koluka bolamu ya baninga, komipesa mpo te bato banso bazala malamu. Talaka esengo ya solo tosengeli na yango, Mokonzi. Otala na miso ma ngolu baye bazali na pasi na lopitalo, baye babwaki elikya, baye bakangemi na boloko, babola, baye bazangi eloko ya koliya, baye bakomitungisa na pasi ndenge na ndenge, na bitumba ndenge na ndenge na kati ya mabota, na kati ya mosala, na kati ya bomoi bwa bango. Oyebi pasi ya biso, Mokonzi. Kasi yo oyebisi biso te tobanga te, n'ayez pas peur. Yango wana maloba maye mabondo biso, esika te tobanga, tobanga pasi, tobanga mikakatano, totia elikya na yo. Opesa biso ngrasia ya kolonga na mikakatano ndenge na ndenge, ngrasia ya kolonga bokono bobe, ngrasia ya kolonga likunia, ngrasia ya kolonga motema mabe, ngrasia ya kolonga zuwa, ngrasia ya kolonga masumu ndenge na ndenge. Sala te tozala balongi, mpo te elongo na yo, Mokonzi, na bolobeli ya Mama Maria, totonga mokili mwa sika, mokili mwa boboto, mokili mwa esengo, mokili mwa bomoko. Maria losako, otondi ngrasia, Mokonzi azali na yo, abenisi yo yambo ya basi banso, abenisi mpe Yezu mwana wa yo. Santu Maria, Mama wa Nzambe, sambela mpo ya biso basumuki, sikawa mpe o tango ya liwa lya biso. Amen. Mokonzi abenisa mpe abatela biso banso, o nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe Elimo Santu. Amen.